Bokota kota na bapale, bosabone, bosabone na elengi na biso TV. Donc nyonso toza pose makambo mosusu kitoko. Nzambe na lola batela bino. Donc joyeux Noël lisusu na bino nyonso, ba gros gros bisous. Mbote mingi na bandeko na nga nyonso oyo bozwami partout na monde entier mobimba, oyo bolandaka oyo ya bino moko Camp Grave Ojiba en direct ya Belgique. Kaka ndenge tolobaka, eh? Balobi lelo lelo nde toye na masolo na biso, kaka ndenge ezalaka, toyaka nango toujours mpona kosepelisa bino, bandeko na ngai. Wana vraiment lelo mpenza na signe, parce que malili eza libanda ya kosakana te. Bandeko, tellement nalingaka bino mingi, eh, balobi oyo ya bino Camp Grave Ojiba nde makasi kaka na malili, me naza na choix te, babundana nango kaka. Merci mingi ya toi, Géri Cobetox 207, nabosani te, Sandra Ojiba, bambote ebele esika ezwami bino. Lelo toye na sujet na biso moko, tokolobela lelo comportement ya basi ya mabala. Ai, vraiment balobi mingi mingi nde tozozape na biso mpenza bamama te, mpo lelo vraiment il faut tolobela yango, parce que caractère vraiment to comportement ya bamama na kati ya bandako ya mabala échange na ndenge ya moke te. Vraiment lelo mingi naza na bino mpenza kaka ndenge balobaka, balobi Camp Grave Ojiba azopalola kaka toujours. Merci lisusu na bino balandi na ngai, ndenge bomesana kolanda ngai. Lelo mpenza na ye susu tobeta masolo yango. Masolo yango eza ndenge nini bamama mabala bachange comportement, parce que bazoyeba kosoigne mibali na bango na kati ya bandako te. Mama, yo mobali autaka mosala, azozonga na kati ya ndako, oyambelaka mobali no na nini? Na makambo ebele to opesaki mwa bise, parce que comportement vraiment échangé, eyambeli mobali eza lisusu comme il faut te. Camp Grave Ngadi na London, ndenge oyambaka vraiment papa Stanik Mazinga na mwa bise, esalaka mwa babien makasi, kaka ndenge ezalaka. Tozolobela yango lisusu lelo vraiment mingi mingi, bamama mpenza comportement échangé. Papa outa mosala, aye, aza fatigué, hein? Bayambaka ata mobali mwa bise: "Ah papa, journée elekaki ndenge nini?" Ndeka totunaka kaka ndenge ezalaka. Mais yo mpena, mobali awuti mosala, akoti, aye, même pas koyamba ye na mwa bise, mbala moko bandi: "Nga nalembi yo, makelele, outaki wapi?" Ok, mobali awuti na ye mosala, ayebi na ye te likambo nini etikali koleka na nsima. Mama, olingi koservir mobali na yo te. Mobali akoya, mobali akota na cuisine, ake kolamba semoule po aya kotia na table alia. Yo mama ozalaka wapi? Ozalaka wapi mpo okipe papa pene na kolia na ye, oservir mwa table mpo esala bien, hein? Comportement échange, boza kaka soki bovandi na bandako, bosukoli kitoko, botie nyovi, selfie, bino wana bobwaki na Facebook. Bandeko na nga, bakosaka bino. Facebook wana bobwakaka banini, bafoto wana, bazalaka bongo te. Balingi maquillage, me na bandako na bango eloko moko ezalaka te. Vraiment tochange makasi, mpo lelo mpena nde na bi tozolobela yango. Oyambelaka mobali na yo ndenge nini? Balobi tobongisa bizaleli na biso na kati ya bandako. Mama, oza na bana, mobali awuti mosala, ye aza vraiment fatigué, yo otikalaka na ndako mpona kokipe bana, hein? Mwa dérangement ezalaka te, okangaka mwa bana, papa alali, ndenge ezalaka kaka ke papa alali, bana baoganga makasi. Mama oza wana, oliopekisa bana: "Ah te, Ryan, tika boye na boye." Yo otiki mpo bao te, baza na bango bana mike, me bana mike bazoderange mobali na yo. Moto azokende olukelo mbongo 5 heures wana, aza azozonga ya kolemba, yo oza wana kaka te, baza bana, mwana kotia makelele, akotia makelele. Yo mama ovandi kaka wana, oza kaka oyebi vraiment internet ebandeli ntina suka. Namonaki kutu concert moko ezalaki ya boye, namonaki banani babetaki, balataki boye. Yo ovandelaka bongo, me mobali na kati ya chambre kuna aose repose. Mwa motu ata na temps okende kotuna te, mwa kosimba mobali, kosolisa mwa mobali, bino esila, tendresse elongwa, Tendresse ezalaka lisusu te. Bandeko na ngai, sikoyo tosuka, tokende yango wapi? Tozokende yango wapi? Tozokende yango wapi? Tomeka nano kobongisa mpe place wana te. Ozokwela kaka: "Ngai nakepa camarade na ngai, nakepa camarade na ngai." Sike na ndako na yo obongisaki? Est-ce otikaki ndako no propre mpo kepa camarade? Anniversaire moko ezala place moko, yo moto ya liboso ozokende luka elamba mpo okende kokende anniversaire wana, tandis que na ndako notiki saleté ya kosakana te. Ntango mobali no koya, moyen na bapaya eza te, parce que so akotika na ndako boye, dégâts, donc solo déjà ya saleté ezoyambe déjà na zolo wana. Bokosa nini? Tele moko bino ozalaka no saleté. Camarade na obengo moko sa nakendaki mama nazalaki te, nakendaki Londres te. Okokende ozalaki na wana, mais ozoboyaka bapaya baya mpo ndako eza dégâts, donc salité. Papa ntango akokutana na mototo wangu libanda, asaleli polo lifototo, yo leli oleli, okomi o e mobali nanga akomi kobima libanda. Mais yo moto otindi abima libanda te, mpo ozokima salite na kati ya ndako. Bovandeli kaka Facebook. Ngai natiaki nao, natiaki foto bozali nake mokula, oke na coin, oke na coin. Vraiment, to changer. Papa akei na ye, bon, yo okomi olela nga mobali na ngai tofandaki, bokomi okanga bandoki pamba. Nzoka yo moko ndoki ya vie na yo, tobebisi libala na yo. Omonisi pasteur Joel Longo pasi na kobenga papa, tianga maboko, tianga, akotia maboko ndeni? Yo ndako no moko ozobongisa yango te. Quand grave ngali, tala makambo ndako na biso tolingi kobongisa susu te. Pasteur apoka songo, boza kaka papa, molimo mosantu ekitaka na kati, ekita ndako nde ndako eza sali te. Yo ozobina okipe mobali na yo te. Mobali akoya, aza ya kolemba, osala ndenge nakitya mai ya fufu na ngai, nalamba mpo naza na choix te. Ntango abimaki esomba Thomson na Rivera po alia, yo ovandi na kati ya ndako, oza vraiment l'aise ko mama bobila dao, makolo likolo ya table, bana kuna bazobeta mbumbumbu, owata na tata obake te, otika makelele ee baza bana. Yo mobali kuna azolia kuna na Rivera, azolia kuna na Rivera, ozalaka wapi mama? Ozalaka wapi? Tochange nanu biso moko mpe nde tozali boye. Ya teke na opesa kaka na bino moko, na nga mpe naza na kati, biso nyonso tozoloba en général, nazoloba ngo en général. Il faut tochanger bacomportement na biso to mabe. Ndako na yo moko, mobali okipaka ye te, opesaka bise te, mais libanda tolanda bamakangu libanda, omoni batendance kokende kopesa mibali libanda. Bokosaka na bino bango, bokosaka bango. Ndako na moko, ata mokomo tobenga mobali no chéri, komba chéri ebunga, lulu ebunga, mon cœur elongwa, mon ange kutu koloba te. Boza kaka wana kaka soki moto abengi yo kaka Fabrice lidengo. Tala niveau tokende wana, bandeko na ngai, tozokende wana mizu oji bala patrona, tozokende wapi na makambo oyo? Erik Okosha Mowenga, tozokende wapi? Caroline Ndele, donc babi il faut mpena tobongisa bandako na biso, bacomportement na biso. Yango moni mibali bazokima biso, bazokende libanda mpo na bacomportement. Okovanda boye, ah, mobali moya aloba take te, na mwa restaurant tolia, ezalaka te. Yo olongola affection nyonso na mobali, opesa na bana. Tant kuta kosimba ta mobali na liboko te, po maboko basalaka mpona esala mosala. Yo maboko nesala su mosala te, koma kaka manzaka. Oke kuna epai ya kimonya kuna, oke basali yo suki, alesili wana rendez-vous, okei jamais osenga mobali no ata nzela. Papa e nabimi, naketa fete bebe, nake, osengaka te. Oza kaka wana, oke api nazobima, oke api nazobima, oza kaka wana. So obeti déjà talon, mati déjà, ozobima kaka, bazoba no me mona mwasi obima nde mobali kutu soni ekoma so avanda komotala bino, aloba susu te na komotala. Mama, olingi kolobisa papa na langue nini? Vraiment, olingi papa osalaka papa nini? Olingi bobese AVC? Eza malamu te. Tomeka na kochange bacomportement na biso na kati ya ndako te. Na ndako na biso tobongisa te, mais ozolula ya libanda. Mobali libanda akotya litoli, yo ndimi ndoke na ndako na moko, komba chéri ezalaka te. Yo kuna na Facebook ososisi balangue nyonso, vitamine na nga e nani, ata bino moko bozo kaka boye, tokei boye, tozongi boye, nga kutu tobengana, tokutana te. Yo wana ozwi bana, osundoli kuna, mobali kuna na mosala. Yo mobali ake mosala, mama, yo so olongoli makolo inde inde, oke Allemagne, okeluka nini na Allemagne? Osengaki nzela te. Mbala omona kaka selfie na Facebook, oh, mais oyo mwasi na ngai tokomi na Allemagne ndeni? Osenga nini nzela? Parce que comportement eza mabe, bizarre. Libanda kuna kaka naza na camarade na ngai moko nde naboma, tobose mikolo. Non, balobaka so oza na camarade, eza na camarade ya malamu oyo opesa na conseil. Camarade apesaka monene conseil te, boza kaka oyo abike yaya kosuka te, oyo nakolia pena komeme likolo, akonika basani wana ye moko. Mama, ozobebisa ndako na yo, renverse yango, ozo renverse ndako na yo. Mama, tobongisa bandako na biso avant okende kobongisa libanda. Yo moko kata ndako nobongisa. Balobi balongolaka poche oyo ezali na lisu na yo, yo oke kolongola ya moninga, oke kondaka moninga nango ndako na saleté, mais yo moko kuna poubelle. Mpo nini kolongola mpena confiance ko meme mobali no biso ke ah mama, ngai nazokende boye na kosala voyage boye na boye, fete na nsima, osimbaka kopo te, lutu te, masuba na badra ya bana, osaka na ntango tata chambre ya bana, olekisa kombo te, olekisaka ata kombo na chambre ya bana te. Oza moto oza moto bomoi te, oza moto akokufa. Oza moto bomoi te, oza moto akufa. Vraiment. Mboka ezokende kaka na su yango babi toluka nanu bokonzi ya likolo. Soki omoni na ndako na yo harmonie eza te, yo moko mama moto babi mama asimbaka ndako, mama nde aza base ya ndako. Ovandi obi te, ta mosusu naza problème na mobali na nga, tobongisa nde nini? Bon, osambeli nanu Nzambe, mobali azalaki te, osambeli, otiki mobali na maboko ya Nzambe. Bino mpe na kati ya ndako dialogue ezalaka te, dialogue ezalaka ntango moke te. Boza kaka wana, oyo akota alali mopanzi kuna, akota alali mopanzi, bopesani mikongo. Vraiment soni. Comme conseil nga kan grave ojiba napesi na bandeko na nga nyonso tout, mama mama tochange vraiment. Oyo amoni ke makambo oyo kanga bazoloba, mpo ngai nayaka mpona kopesa bino baconseil, oyo amoni ke oyo nalobi eza malamu, azwi yango. Soki mpe omoni nalobi mabe, ekozwa na yo te, eza kaka bongo. Conseil mpe baboyaka yango te, conseil bandimaka yango. Oyo nyonso omona kaka te, ah, mpe soki alobi mabe natika, mpe soki bareproche na bino mpe ekosala nga bien, boreproche nga mpe soki nalobi na bino mabe. Là vraiment nakomi kokende mpenza na sukasuka, ndenge kaka ezalaka. Bayeba ngai nabosanaka te mpona kopesa mwa bambote mpo esalaka mwa ba c'est bien. Donc là napesi vraiment mbote na grande sœur chérie Sandra Ojiba na Luanda, motema ya Eric Okosha, bayuma baza kombe baya basangana kaka ndenge tolobaka. Sans oublier Jerry Kobetox 207, balobi mobala mbinga, balobi oyo akoya aya kaka, balobi bobundana nango. Nabosani te Clarisse Plasma, ma belle oyo yanga, je t'aime trop. Nabosani te Darling Love, balobi babundana nango. Nabosani te Kangrave Ngadi na London, motema ya papa Stanike Mazinga, la toza na Swarovski eza. Nabosani yo te yaya. Natali lisusu mopanzi kuna, tozali na Odilon Amos le guerrier maître. Soki osimbi kanga vojiba aza na yo kaka ndenge tolobaka. Jani Ngalu Musampa, babi motema ya Didier, babi bobundana nango, mama na ya Chichi kwa. Tobosani te Mase Musampa, motema ya Lik Mutambula, balobi mwana mwasi azali mokonzi ya disco radio boyo osali Mase na Musampa mosusu. Tobosani te Salon Miracle na London, babi salon eza kaka moko, okoti osali mwa mokambo na yo kwa. Tobosani te Kasia Eugenia Rosada, mama na Victor, ale balobi babi tokozape yo te. Jiki bavunu mibali bakeseni ya numéro 9 ya mboka na biso, Dodoli Baloteli, balobi babundana nango kwa. Balobi Christian Abiti Mandolo, famille Ojiba mobimba bambote, famille Ngadi bambote ebele esika ezwami bino. Balobi Christelle Vanzila, balobi ya ngai ndeko. Nabosani te Jordan Mongapai, balobi baboya basambwa yo nde. Nabosani te baoyo nyonso balingi bapesa bango basala ba bapublicité na basalon na bango, bocontacte kaka Kangrave Ojiba na Facebook na nga Kangrave Ojiba. La bokei bokosabone na chaîne na nga vraiment Elengi na Biso TV na YouTube wana wana, bokozape te, bokomona nga vraiment en personne wana. Soki bolingi numéro ya téléphone, bocontacte kaka Jerry Cobetox 207, ye nde motu akozwa bino mpenza mingimingi na masolo wana. Tobosani te Caroline Ndele, Fabrice Situtala, kaka ndenge ezalaka. Lili Lokenga, Blaise Lokenga, balobi bambote ya mingi. Sara Epembo, ma belle chérie, je t'aime trop. Donc babi dega na kati ya Facebook, babi bokotakota tosabone. Eyindi eyindi kaka nde balobaka, eyindi eyindi, malili ya makasi, me na supporte Fredi mpo nalela bino nde ya trop, nalela bino ya trop. Nabosani te Neuf Lumière, balobi super papa, bundana nango kwa. Balobi oyo nyonso tu azoya aya na ye mpo babisi tezaka ya bato nyonso tu boya. Tobosani te Afrika Telema TV, totali mopanzi Kinshasa, makambo mpe na pointe, balobi bobundana nango kaka. Christian Okito, là vraiment tozosepela sepela kaka ndenge ezalaka. Bapasteur na ngai, nalela bino ya trop bisika bozali. Balobi famille Okanda, balobi Alain Masaba na Lwanda, balobi bobundana nango mpenza. Nabosani te mpenza balobi Joli Musampa, mama na Dijo, c'était non spécial, oluki na dictionnaire okozwa yango te. Vraiment balobi bambote ebele. Mama Tumba Tika Chantal, ma maman chérie, je t'aime trop. Donc balobi biso nyonso tu tosabone kaka na Elengi na Biso TV. Donc wana vraiment nakozape bino te. Ryan Musampa, Eden Iverson, Princesse Blancine, alo balobi bobundana nango kaka ndenge ezalaka mingimingi nde fo bosabone kaka na Elengi na Biso TV, chaîne na ngai. Donc bomeki bokomona, balobi Kanga Vojiba aza toujours ya bino. Nalela bino to nalobaki bokodoka. Ale. Toleka. S'abonner, bokota kotala bapale, bosabone, bosabone na elengi na biso TV. Donc nyonso toza pose makambo mosusu kitoko. Nzambe na lola batela bino. Donc joyeux Noël lisusu na bino nyonso, ba gros gros bisous.